Mbwa tata mwana pe tata mulimu mosantu a tozali na lutendele faculté place na biso awa na Safrika c'est en tout cas mabele ya papa Simon Kimbangu kiangani nyoso yango oyo ezali kokende biso pe tozali komona botala ndenge batie déjà mire ya fondation pona kotia clôture esika oyo Safrika alingi azwa mabele ya papa Simon Kimbangu kiangani yango oyo biso tozali koloba bandimi ezali komona na ke batu bazali koyoka te nde botala ndenge mabele ya lingomba ezali kokende oyo ezali mire ya fondation tala ndenge basi basali mabanga oyo bazali kosalela yango oyo mabanga yango oyo tozali kosalela nde ba étudiant ya faculté de théologie baye kokuta batu deja bazali kotonga tala ndenge kaka batie mabanga ezali kokende tango bamoni ba étudiant bakimi mbangu bakei nde bino moko bandimi ya tata Simon Kimbangu kiangani bomona ndenge mabele ya lutendele ezali kokende basi batie deja pe balimite oyo batu deja babandi kosomba pe babandi kotia babanda kotonga bino moko botala ndenge chantier ezali kokende zelo yango oyo nde mususu yango ezali kolo bino moko bozali komona kaka mabele ya lutendele batu bazwi yango nde yango bokomisa epai ya papa na bakonzi balukela solution ya mabele oyo soki te papa azali kolela chaque fois na kosala na banani toyebi te bomona kaka bino moko mire ya fondation ezali kokende mpo na nini tozali koluka kanda ya nzambe na mokili eya biso bato ya mokili tala mabele ya papa Simon Kimbangu yango oyo mire yango wana bozali komona yango wana bozali komona kaka toyebi te soki bakimbangiste baza na nsima likambo oyo uswate ndenge nini tala bino moko bozali komona ndenge basi batongi nde basi batongi te sikoyo tozali koyeba te banani babatelaka mabele ya lutendele baoyo bazali kosala sekirite ya lutendele tala mabele yango oyo ezali kokende mabele yango oyo ezali kokende botala mabanga yango oyo ntango bamoni biso bakimi zelo yango oyo balingi batonga babalola bakimi ntango bamoni biso basima yango ezali awa botala kaka bino moko mabanga ndenge ezali ya construction donc toyebi te nani azali na nsima ya likambo oyo oyo azali na nsima ya likambo bomona kaka bino moko sima yango oyo balingaki basalela kaka sikoyo awa bamoni biso bakimi basinga yango oyo babandai kosalela yango oyo biloko nyonso yango wana bozali komona tala basima tala sima oyo babandai kobalusa bamoni biso bakimi nde yango en tout cas bana tata Simon Kimbangu esika nyonso bozali bino boyaka mabondeli na lutendele boyeba ete mabele ya lutendele ezali kokende mabele ezali kokende toyebi te lingomba azali koloba nini batu oyo bazali na sekirite ya lutendele bazali kosala nini bino moko bozali komona ndenge mabele ezali kokende oyo ezali balimite ya basinga oyo batiaki donc plus de 800 mètres oyo basi basali deja plus de 800 mètres tozali kokende bino moko bozali komona basi batia baborne oyo nyonso oyo mabele ya papa Simon Kimbangu yango oyo ezali kokende tala baborne yango oyo basi batia nde tosengi bana tata Simon Kimbangu bakonzi ya lingomba ya ville ya Kinshasa boloba pamba te mabele ya papa Simon Kimbangu ezali kokende place oyo atielaka yango motema lutendele yango oyo ezali kokende bana tata Simon Kimbangu kiangani botia mabondeli makasi pe maboko na kati na lutendele botala bino moko baborne oyo basi batia yango soki bomoni ekweyi ezali nde ba étudiant ya faculté de théologie nde bakwesi baborne wana donc soki boyoki moto akufi kote oyo
boye bake kuna na lutendele mabele esie kei yango wana bozali komona basi batia ba borne pe toyebi te boko misango epa ya tata molimo mosantu pe lingomba alukela yango solution po mabele ezali kokende lutendele oyo totielaka motema oyo mokili mobimba bazali kotiela motema place toyaka kosambela tata molimo mosantu botala yango oyo ezali kosila yango ezali kokende nde yango wana oyo tozalaki na yango po toyebisa bino biso bandeko na bino baétudiant ya faculté de théologie nde likambo oyo tokuti.